Amateurs des News, bambote na bino bisika boza. Comme vous remarquez, nous avons fait un sitting au niveau de l'IDPS, 11e rue précisément. Nous sommes avec les gardiens du temple. Comme vous remarquez déjà, il s'appelle Fils Mukoko. Fils Mukoko boyebi très bien. Président ya ABT, pe moko ya balingomba ya UDPS, ye nde toponi po tobeta masolo ya mokolo ya lelo. Vraiment, je vous demande de vous abonner massivement. Vous zappez, zappez, c'est Fils Mukoko. Ye nde pena moto aza na kati ya Erotech News. Bonjour Fils Mukoko. Bonjour la belle femme d'Afrique. Mwana mboka Fils Mukoko, une année depuis que UDPS bozui pouvoir, quel bilan? Le bilan est positif au niveau du président. Alakisi que 100 jours na ye eloko ya makasi eza ke azalaki na volonté politique. On juge un politicien par ce qu'on appelle la volonté politique. Mais ndenge balobaka, l'homme est bon, mais c'est la société qui le rend mauvais. Bilan eza oyo babengi, nous devons faire l'autocritique. Les sauts de moutons, il n'y avait pas eu oyo babengi b'étude ya faisabilité, ça bloquait un peu le processus du changement oyo tolingaki tomema. Et à part ça, makambo eza mwa ebele. Baministre oyo bauta Kingakati, au lieu bazala baministre ya peuple, babanda kozwa ordre na bango. Et le président a levé le ton, il a dit cette fois-ci ekozala bic rouge. Le bilan est de manière positive et nous demandons au peuple congolais bayeba ke mwana ata botami lelo atambola na jour moko te. Donc nous devons, parce que Kabila c'était tout un système, nous devons gérer un peu et nous devons serrer nos ceintures, mais l'UDPS, tant que parti du peuple, va faire des miracles et le peuple congolais va se retrouver. Merci Fils Mukoko. Tozongeli yo susu na motuna, pourquoi Mike Pompeo a y été? De l'autre côté, balobi que il y a déjà manque, il y a légitimité. Et président Fatshi, bato baroki, mais parce que pouvoir na ye eza reconnu, c'est Fayulu qui est le président. Bon, omoni babiloko ya Madidi Martin Fayulu Martin ekomi neti théâtre Muyombe gauche. Bazo reconnaître président te, mais ndeni ba voter vice-président kuna na makambo ya Union africaine. Bazo reconnaître président te, baaloba Kabila moto anommé. Kabila moto akenda oyebisa bato banommé, bavoter. Fayulu, c'est un rêveur. Nga na komo omona, on doit chercher un peu ya kobenga bamédecin ba oyo batala makambo ya mutu na idée ke batala mutu ya Fayulu. C'est quelqu'un, tu te déclares président élu jusqu'à une année oyo ozo revendiquer, il n'y a pas un gouvernement. Nous, nous sommes na oyo babengi le chien aboie, la caravane passe. Le peuple a eu le pouvoir. Boyebaka Fatshi akosala deux mandats. Soki alongwe, nga nabeti deux mandats, après nga kabunda ye ti yezu akoya. UDPS elongwa ya bokonzi te, mais nous laissons le droit de rêver à tout le monde, parce que rêver, c'est un droit. Rêver, c'est un droit, comment ça? Quelqu'un peut rêver comme Muanda Nsemi, que Dieu lui a donné le pouvoir, mais ndako ezangi cribsage, azolela deux voitures ne batumbaka na makambo na ye asalaka kuna. Mais il a prêté serment quand même. Oko prêter serment mpe na ndenge na yo, mais prêter serment, bato bandima te. Il y a des gens neti Muanda Nsemi, aza na mpiaka. Soki otali jour yango aoprêter serment, attitude ya mwasi na ye, abanda olinga ne makambo ati amemaki ye na makasi. Bomona deya moto aobeta bagarde corps na ye. Le problème eza biso toza na pouvoir. Lobi toza na oyo babengi 38e anniversaire ya parti. Toza oyo babengi divise te, bato babule te ke oyo UDPS, fils Kabuya, Kabund, Fatshi, Jacquemain, toza bato moko. Mais nous, nous avons ce qu'on appelle les débats démocratiques. Tokabwanaka te, tose contredisaka. Le choc des idées jaillit la lumière. Omona ete lobi Kabunda ayaki, Kabuya ayaki place kaka na olo. Po yoka yo oyo nini olingi oloba mpona bango? Non, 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 eza apesi nga mission na ngai ya mobilisateur, na mobiliser bato baya ebele na stade mpo na UDPS. Mobilisateur professionnel nommé par Tshisekedi ezalaka ngai. Oyo abeta 15 parlement debout na jour moko. Donc toza na UDPS, mais Marc Pompeo soki ayaki te eza mpo na nini? Nayebi biso vérité. Baaméricain balingi présence ya Kabila te. Kabila ateka uranium epa moto ya mokuse na Corée kuna mpe New York. Kabila ateka uranium na oyo babengi kote kuna na nini Iran. Deja apesi bango bakoma ba puissance nucléaire mpo na baaméricain esepela te. C'est pour cela nga na oyebisa président moto meme moto akɔtaka na lilita na moto mosusu te. Président ase débarrasse na Kabila mpo tosala barelation na États-Unis. Le fait que président azolinga asalaki douceur, ça va pas aller. Nous serons toujours na makambo oyo ya ba Mike Pompeo. Bato balobi ke balingi na bango Kabila te, libérez-les. Mais omoni makambo na oloba no, oyebi ke Fatshi alandanga. Si, alandaka yo. Nayebisa bato mariage ya FCC na cash eza mariage ya Angelu na Demo. Fatshi abengi yango oyo balobaka accident politique. Na minute oyo naoyebisa président, chacun supportera sa propre charge. Misu babandi da kokima mpo audit no esalami te. Tomoni ndeko Ngoyi Kasanji na bilili ke alati bilamba bana basi, atie baperruque, akatya na ngambo ya Braza. Mais coup de chapeau na service ya DGM, bakangaki ye mpena, batiaki ye mokama. Tolobi nini? Ndenge eza bani, on contrôle tout. Ndenge afali ayemba, ayemba ke on contrôle tout, tozocontrôle. Bosaba Kalev alinga bima, bakangi ye. Bainterpellé na ANR. Eh, balobaki biso toza na pouvoir te, babima mboka. Eza batente neti bashadari. Omoni, eza na bapapa misusu balukaka neti Jean, mais biso tookipe bango te. Le problème eyali pouvoir oyo tozwi, place tokuti pays eza na oyo babengi gouffre. Nous devons stabiliser les choses. Après, nous promettons au peuple à omona makambo na ye. Et il y a aussi des murmures parce que le chef de l'État vient de nommer, il a changé l'appareil judiciaire. Il a changé plutôt l'appareil de la magistrature. Qu'en dites-vous par rapport à cela? Parce que trop de murmures, bah, FCC, bah, Bendani, et puis ça provoquer du sous sous réunion, makasi na Kingakati. Bon, Kingakati, il faut voir ça la réunion. Hein. Président bandi kosala oyo babengi renouvellement ya justice, kala te bakasho etonda. Eh, bakokima mboka oyo, bakonange eza balobaki epa Kabundu. Ngai aloba bakosila lokola mungwa na nzungu ya madesu. Lokola bango bazotia kiteti na président, bakomotinda bato na bango bafinga président. Président asala makambo mabunda ye te, ma juge bon akende kuna na Kingakati. Attendez voir, tozozela bango bakotaka session parlementaire. Dissolution, c'est ça la solution. Le président doit nous appeler aux élections anticipées, topese majorité. Deuxième eloko akosala, ifa boma coalition. Yango mpe makambo bino mpe esu bolingi boboma su coalition na bino na UNC. Na coalition na UNC, il faut être oyo babengi bébé politique. Mais pourquoi bainsulte? L'ingrat, ce sont des combattants incontrôlés, les gens qui disent des histoires par rapport na UDPS. Bato mosusu balingaka Kamerhe te, bazoloba na bango bokende oloba bo Kamerhe wana. L'ingratitude est condamnable. Bambemba, Mbusa Nyamwisi, Muzitu, Fayulu basangenelaka président na Genève. Moto alanda biso na Nairobi eza Kamerhe. Président deux fois aleki, alobi aza na confiance na ye. Le président alobi aza na confiance na ye. Bato baza na badossier ya 15 millions, bokotisa yango na justice. Soki justice elobi ke Kamerhe ayibaki, bakangi ye kuna. Mais tokoki ko se faire justice te. Omoni politique nga na omeni. Si on se sépare de l'UNC aujourd'hui, l'UDPS deviendra déséquilibré. Comment ça? Nous avons que une quarantaine de députés. Mais on a devant nous oyo babengi oyo babengi ba vipère. Bato FCC. Débat oyo esika na boala ba question par pam. Tshisekedi alamuka na tongo akendaki Bomang mpo a créer événement. Nga nakendaki na siège ya PPRD mpo na créer événement, na démontrer na monde ke bato atoyokana te. Kende oyebisa Bosabe, oyebisa ata Shadar ke na opesa 10 millions de dollars ayawa akoya te. Nga nakendaki kuna mpo na na litige vis-à-vis na bango te, mais bango awa bakoya te mpo bayebi batumba bato awa. Nga na Tshisekedi ya papa nalandaka tactique. Komba na ngai eza oyo babengi intra et externe. Na kati ya ba conseiller président miyibi baza. Président il faut renouveler cabinet na ye. Nabangaka mutu te, naliaka epa mutu. Meme epa Fatshi nga aliaka te. Nga nakɔta parti Fatshi mutu abenganga te. Eza mokolo namonaka papa na ye aye na Debonhomme. Babomaka jeune mo na Debonhomme comme ne Evar Makota. Wana nalai na 15 ans. Namona ye aye makambo alobaki yango ndenge nga nakota parti. Le problème ezali nga na fanatique ya Fatshi te, mais naza partenaire na ye, compagnon na ye. Biso nde tomema Fatshi na bokonzi. Mokolo oyo bakenda osinye makambo kuna na Genève, totumba bapina, napesa ordre bokitisa bafoto ne nyonso, soki aretire te tolongoli parti. Le problème eza il faut boyeba muna moto aza rendez-vous ezaka alobi le 15 na stade place bato bakoconfirme nani aza leader, nani aza président. En tout cas, tokomi kokóma na biso na suka masolo. Fils Mukoko, eloko ezosala mpe bayimboka mpasi parce que toyebi que président Jean-Marc Kabund ye aza deuxième vice-président na kati Assemblée nationale, kasi nungunungu ekoyokama ke esi déjà asali lettre ya démission na ye, adémissionné na ye tant que vice-président. Ouais, il faut démissionner. Po amoni ke mariage esimba te. Je remercie le président Aï Jean-Marc Kabund pour comprendre nga même na retard. Akodémissionne, azonga sikoyo mpo tochasse bato wana. Kabund, c'est un combattant. Oyebi ke tokenda na oyo babengi Asenco. Nani aloba ke l'UDPS, mettez-vous, ayebisami na Fali, mettez-vous debout, on sort. Yango nde nayebisi, le loup entre ne se mange pas. Nga na Kabundu eyalaki kaka ke non, yo ozala na wana, timbela bango che na bango ya nini, ngai naza koto. Mais bokesanaki mwa na bamaloba, okomaki na badivergence d'opinion plus que de convergence. Oh, namonaki aosala marche de santé, atelemisi voiture, toyambani. Toza na système ya jeu na biso, tobetaka na UDPS. Nga naza radical, bamosusu baa badiplomate. Ti tokomi Kabunda odemi makambo azoloba, bakonanse nga na kondima ngo mokolo ayoka démission. L'UDPS eleki vice-président na mbongo. Si on dit seulement dans la ville de Kinshasa, il y a 10 millions des habitants, soki 3 millions baa bamembre ya UDPS, bafuta cotisation ya 1 dollar, c'est que chaque mois toa na 3 millions de dollars. Kuna yazwa 3 millions de dollars. Kabu biloko na oyebi so eza biloko ngai nasola na bango, nayebisi bango lokola bino bolingi mariage wana FCC, bakoma otonga nga meme na bato misusu, me nakolongwa parti te. Toza wana lobi, toa na biso na besoin Fatshi aya te. Biso mo tozala na Kabund asali discours na ye mpo parti eza Fatshi te. Topesi orientation politique na biso. Mpo na biso ba dissoudre parlement, ba combattants babima ba député tokota na parlement. Merci mwana mboka fils Mukoko, bolandi epai na bokebi na kati ya Rotec News. Tokoyambe lisusu mbala sima. Vous voyez comment les idées jaillissent vraiment et il avait besoin d'informer l'opinion et il a dit, et vous l'avez vraiment bien écouté, nous pensons que c'est pas la dernière fois, chaque Mais moment. nalingi nalobele omo ya suka synthèse. Peuple, il faut yeba que l'ennemi du Congo c'est Kabila. On va rien faire si Kabila est vivant ou bien il est libre. Naza oyebi leo naloba Kabila tala. Kabila lokola yo ndenge oza wana yeba kaka ke peuple alingi na oyo te. Mpe ndenge ozotinda bato baboma nga, bomona nga te. O, tinda bato batielanga poison. Yo ndenge oza wana il faut kende exil ou bien soki exil te tokanga yo na se mpe ya okelia baboudin tokotya yo na makala oescroka biso sentiment na biso oescroka biso liberté na biso na bato na yo ya PPD ndenge otuna bato ke garçon wana azala na kisi na na mama na kisi nalingaka na ngai yo te elo nayebisi yango wana mpe mutu tu azolinga koma masta na yo ngai nete obeba Tshisekedi alobaka ke le mal du Congo c'est Kabila. Nga nazaka na ligne wana Tshisekedi atika. Lokola bakonzi mosusu ya UDPS bakoma ba camarade ya bato ya FCC. Tokutana lobi le 15 na stade. Ekoteli na nga nde bato ba oyebi nzembo baoyebi. Jérusalem, Jérusalem, mukoko akotaki lokola mokonzi. Basaleli nga deja chipoi. Lobi ka tokutana na ta. Merci, cher internaute. C'était Fils Mukoko. Comprenez quand même, lorsqu'il parle, il y a des esprits qui descendent. Il dit Mwekiti, donc c'est un caractère loba. Excusez, c'est avec cette ambiance que nous clôturons cette émission.